démocratique et bakambi yabango bazali katne ngoba mokumbi Kinshasa po ya kitali ezambi ezali penza na motuya pambate o manso ba kambi bituka bango bakozwa lolengi na mayi masika bakozwa bakote ya population bakobeta CTT oleko mbili ya bopesi mangule kubanda ndenge kani population bakotinda bana po ya bokoti po na bozumangule na tina na boboyi e bana babiso ba kwe ya na bokonobona ba buka buka ante po bokonoboye bokupesa kabongo mala bokonobo buka buka ya bolo ndisi makolo edichala na bandi mokambi kolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asilibongo kokota au musée national malubomboka. Merci Mami Mambouini. Le président de la République Félix Antoine Tshisekedi est donc arrivé ici au musée national. Il descend de son véhicule. Le comité d'accueil est rangé pour le recevoir. Alors il va se diriger dans la salle où se trouvent les gouverneurs et autres participants à ce deuxième forum. Sur la vaccination et l'éradication de la poliomyélite en République démocratique du Congo. Nous avons engrangé beaucoup de pas importants. Nous avons marqué des pas très importants dans cette matière. La poliomyélite était sur le point d'être complètement mis hors les territoires de la République démocratique du Congo, mais il s'est développé dans quelques provinces, quelques souches vaccinales. Il faudrait donc que les efforts s'intensifient et se pérennisent. Le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, qui se préoccupe de la population et de sa santé, s'est engagé à maintenir le cap. Ainsi, les gouverneurs qui le représentent en province doivent prendre la mesure de cette responsabilité pour qu'ils puissent donc suivre de près et dans le moindre détail la vaccination dans leur province afin que définitivement et pour toujours, on ne puisse pas parler de la poliomyélite en République démocratique du Congo. Il faudrait aussi que les provinces frontalières avec les pays voisins s'organisent et intensifient la sécurité aux frontières pour suivre les va-et-vient, les mouvements qui ont lieu, les mouvements de population, je vais dire, pour empêcher ainsi qu'après une vaccination aussi rigoureuse qu'il se faufile dans la République, c'est poliomyélite, ce virus, venu d'autres pays limitrophes. La RDC, dont les gouverneurs sont ici à Kinshasa, est engagée à poursuivre cette lutte contre ce virus à travers le programme élargi de vaccination qui, avec l'appui des partenaires au développement, mais aussi l'engagement du gouvernement de la République, sur instruction du président de la République, bien entendu, coalisent les efforts et maintiendront la pression sur ce virus pour qu'il soit totalement mis hors d'état de nuire. Vous vous rappelez donc que quand les campagnes s'est menées, on sensibilisait chaque parent, chaque enfant, pourquoi pas, de 0 à 5 ans, il faudrait que tous les enfants soient vaccinés. Les convictions religieuses qui voyaient dans la vaccination des esprits maléfiques venus d'ailleurs ont donc été sensibilisés et que cela devrait être considéré comme une infraction, empêcher les enfants à accéder à la vaccination. Il faudrait que tous travaillions ensemble de commun accord, parents, enseignants, partout où les gens se retrouvent. Il est besoin d'insister sur cette nécessité de se faire vacciner ou de faire vacciner les enfants contre ce virus poliomyélite. Vous voyez les enfants qui ont perdu l'usage de certains de leurs membres inférieurs à cause de cette négligence, mais aussi de ces appréhensions négatives sur les vaccins. Il faudrait donc que chacun contribue justement à extirper de la connaissance collective, du mental collectif, de la perception collective du vaccin. L'idée est que les vaccins nous sont envoyés ici avec objectif de nuire à la santé des enfants.
de 0 à 5 ans, tous les enfants doivent être vaccinés pour que les années à venir, qu'on n'ait pas des enfants qui souffrent de malformations, de membres inférieurs ou ceux qui ne sont pas capables de marcher à cause de cette inadvertance des parents ou de cette croyance par-dessus tout erronée de ce que le vaccin et pourquoi il est donné aux enfants. Le ministère de la Santé publique, Hygiène et Prévention, représenté par Jean-Jacques Mbongani, qui en est le ministre, est donc mobilisé et a reçu des instructions très claires du gouvernement de la République. Et les engagements sont donc manifestes. Les différents gouverneurs vont s'engager en cela. Et pour l'année 2020, il faut retenir que le gouverneur du Haut-Lomami est celui qui va recevoir un prix, le lauréat du meilleur gouverneur pour cette question de vaccination. Il a atteint le plus haut pourcentage le plus haut pourcentage des enfants vaccinés contre la poliomyélite. Se fera encore aux prochains 12 mois. On évaluera dans toutes les provinces quelle est la province qui aura atteint le plus haut quelle est la province qui aura atteint le plus haut niveau des vaccinations en termes de pourcentage. Ça se fera très, très prochainement et je crois que le gouverneur reviendra ici pour évaluer ce qu'ils auront fait après leurs engagements respectifs. Ce sont les engagements qu'ils prennent. Et donc voilà, pour le temps que le président de la République est là, on va savoir, on verra donc pendant ce moment où le président de la République va être là pour marquer son engagement et sa détermination à participer à cette vaccination. On va nous présenter par le protocole, le programme, et le chef de l'État partira ensuite, mais le forum, lui, va se poursuivre jusqu'à la fin. Je vous ai dit qu'au cours de ce forum, les différents gouverneurs vont apposer la signature sur un document d'engagement de contribuer à la vaccination de tous les enfants de la République démocratique du Congo, du nord au sud, de l'est à l'ouest, en passant par le centre. Chacun des enfants doit être vacciné. Plusieurs partenaires donc participent à ce forum, ce deuxième du genre, et des vidéos sont projetées. Ndio tunaendelea tu na sherehe yenye kufanyizwa hapa kwa mise nationale. Ni kusema rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo amekwisha kurejea hapo, ndio wakati atafanya hotuba wake, wakati utamalizika, kwa kujua kile ambacho tu kinaweza kufanyizwa kutokana tu kwa kupinga ugonjwa huu wa kupooza. Tunaweza kuwajulisha kusema kwamba wakati watoto wanazaliwa, inaomba kabisa watoto kupata, kwa wazi kupata chanjo, kwa sababu ya kuepuka magonjwa hii ya kupooza. Kuna chanjo ya surua, kuna chanjo ya kupooza, kuna chanjo za kila namna wakati mtoto anazaliwa, kwa kuweza kumuepusha na magonjwa mbalimbali yenye kuambukizwa, kwa jinsi tu ya kuweza kukinga hama kufanya ujio wake wa kesho. Ndio ukomo wa maliwali kabisa kuweza kuwa hapo katika mkutano wa maliwao wote wa majimbo yote 24 wenye wamepatikana hapa mjini Kinshasa, kwa kutetelewa tu kuhusu tu namna gani watafanya kwa kuweza kupinga magonjwa hiyo na kuizuia kabisa yasiwe tena kurudi ama kuwa mingi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio kabisa maliwale wao kusema kwamba yule ambaye ataweza hivi kufanya kabisa kampuni hiyo utetezi ya kuweza watoto wengi wamechanjwa,
yeye atakuwa kabisa liwali mubingwa, ndio wote waliweza kutetelewa, na kila moja katika jimbo lake ataenda kutetea raia, kuomba kwa mama wazazi wote wapeleke watoto hao wapate chanjo, kwa sababu ya kuweza kuwaepusha kabisa tu magonjwa hiyo ya kupooza, kwa sababu wakati mtoto anapata magonjwa hiyo itamzuia kwa kazi nyingi, iwe masomo hata soma vizuri, kwa sababu anakuwa mlemavu, hiyo si vizuri. Ndio kabisa, inaomba kupinga magonjwa hayo kabla yaweze kumfikisha katika hali hiyo ya kuweza kuwa mlemavu. Ndio kabisa, wakati magonjwa yanaanza, naomba mtoto wako apate chanjo. Chanjo hiyo itamwepusha katika magonjwa hiyo. Ndio ukomo kabisa wa maliwali waliweza kutetewa na wenye kupatikana hapa kumize, ingawa waziri wa afya naye ambaye kupatana na wasaidizi wenye waliweza kusaidia kabisa kwa jinsi mkutano upitike vizuri, wote wamepatikana hapo kwa kuja tu kufungua kipindi hicho cha pili cha chanjo na kusikilisha kabisa tu namna gani ya kuweza kufanya. Ndio rais atapata mafasilio chache kwa kuweza kujua tu umuhimu na ukomo kabisa wa mkutano huo, kisha atafanya hotuba wake. Ndio tunaona pale rais amekisha kufika, amepatikana hapo ndani, tunachunga afanye hotuba wake. Maliwali wote wanapatikana hapo, wakuu viongozi mbalimbali, mawaziri, sasa hivi waziri wa afya yeye yuko hapo kwa kuweza tu kufanya utetezi huyu wa programa ya chanjo ya watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya kuona kama hesabu ya watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupooza ilikuwa nyingi, ndio wanaangalia pamoja ni nini tunaweza kufanya kwa kuweza tu kupunguza kabisa kupooza huko. Ndio tunaona pale wanapitisha kwenye picha, picha hiyo inaonyesha kama namna gani mtoto wakati anapata na ugonjwa wa kupooza hatakuwa tena mtu, atakuwa na mambo mingi hataweza tena kufanya kwa sababu amekwisha kuwa mlemavu. Mambo mingi hataweza tena kufanya, kwenda shuleni ama kwenda kazini itakuwa shida kwake kwa sababu amekuwa mlemavu. Na kwa kuepuka mtoto ashifike kwa ile namna, inaomba wakati mtoto anazaliwa, kuna miezi wanapana wakati mtoto anazaliwa, amri ya kuzaliwa hadi miaka fulani mtoto anapasha kupata chanjo ya kupooza. Mama wote inaomba kabisa kumpeleka mtoto wao kwenye kituo cha afya kwa kuweza hivi wampatie chanjo ya kuepuka tu na magonjwa mbalimbali, magonjwa hiyo yenye kuwaletea kupooza, na itamleta mtu asiyekuwa tena na faida katika shirika ama katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio ukomo kabisa wa kuweza kufanya utetezi huyu. Maliwali walikuja kufuata kabisa mafunzo haya wa kutetelewa kabisa vizuri, walifuata kwa makini, kwa ngambo yao wataweza kwenda kutetea raia katika jimbo lake, kutetea kila moja na kuomba mzazi wote kabisa kupeleka mtoto wake kwenye vituo vya afya waweze kupata chanjo. Ndio tunaendelea kufuata picha yenye kupitikana huko kwenye televisheni, wanaonesha namna gani ya kuweza kufanya mtoto chanjo, namna gani kabisa ya kuweza kupinga chanjo, kupinga kabisa magonjwa hiyo kwa njia tu ya chanjo. Mama usikatale mtoto wako ili kupata chanjo, inaomba kila mama wote, ingawa amba mama wengine wanapatikana porini, inaomba kabisa waje mjini kwa kuweza kuya kupatia watoto wao chanjo, na kuna watoto wao ingawa wanamezalika porini, inaomba wote wakuje mjini wapate chanjo hiyo kwa kuepusha magonjwa mbalimbali, hasa ugonjwa wa kupooza. Inamtia mtoto akuwe msaifu na mtoto hatakuwa tena kazi fulani ya kufanya. Ndio inaomba kabisa wazazi wende wapatishe watoto wao chanjo katika vituo mbalimbali. Aksanti Feza Kalungula ya solo bande kubalandi bana somi ya kolo Kongo Demokratike, tuzalise kukoba awa na mize nasional au boulevard triomphal awa okomine ya Lingwala. Mukambi ya kolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili bongo kukoma na wenge umanaka mamusala maye atiaki bokolo ngono banzoto bori kambu pedia yambo na misala miye ya kosalo kati kolo Kongo Demokratike. Ndenge tolebise kina bino ye bandelete ba gouverneur ya bituka tukumi baina mutoba ya kolo Kongo Demokratike bazali awa enguma mukundi Kinshasa ba mononi olikitali ambala ya ibale kasi yambo bazali kibongo na masoro kati na masoro mabango batala ki manso maimasalima ki
olikita liambala ya yambo oye salaka omoboko toibale na zomi na libwa na sanza ya sambo ebongo batala ki miyano topembano inso iezoma ki na milulu mina mabopesi ba na mangule kati na yango bamono ki ete gouverneur ya etuka ya olomami ye azali penza moto oyo abimboli tope azali moto oyo ya yambo pete bituka etuka ye ya olomami isala ki penza mosala na ndenge elongo bani po kabuditali bopesi ba na mangule mpo ya bokono boba buka buka na yango na mwantango ke bakopesa ye mbano na esengo tope na mosala moye asalaki oyo etalisi ete bilombo bya malonga ebimaki mpenza bongo se okati ya masolo maye wana batalaki mpe lisusu meko iso ye bakozwa na sanza zone na ibale mbuma ekobima na milundu misusu miye mikopesa bana milundu tope mangwele ya bokono iwana ya buka buka tope le milito. Kasiboye ba ete skati na masolo ya ba gouverneur tope ya bakambi ya bituka, bango bako tali susu po ya mbala ya yambo maboko omikandami ya bobembani kotali santinga ya bango ete ngai etuka ya ngai ya solo kosala manso mpo ete milulu mina na bopesi bana mangwele nole kamalamu mpe bana bazwa mangwele na ndenge koki ebongo bako tia ntinga iwana bako tia maboko omikanda ya bopesi susu po ya mbala iete bako sala manso na tina ete bana bayi bakozwa mangwele mabango ya puka buka na ndenge elongo bani ya solo ba mama tango milulu na bopesi bana mangwele kobanda awa ba mokondi Kinshasa lokola pe obituka ya ekolo bana kobanda mbotama kino na mibu mitano totika bana babiso bazwa mangwele pamba te bokono boya buka buka ekomisaka bana bebosono tope bana batambolaka te bazwaka mbeba okati ya nzoto soki bazwi mangwele te soki bokono bona ekoti nzoto ya ye ekuti mangwele ezali te ekobuka ye makolo mwana mayele atambola ekozala te kasi soki mwana azwi mangwele ya ye ntango bokono bona ekoiswa mwana ekutani na mino tope kisi ezali kati ya nzoto ya ye na bandi bokono bona bokozwa esika te nzoto ya moto na yango oeleko milulu mina mikobanda ezala awa mokundi Kinshasa lokola pe obituka tofungola bikuke mpo ete baminganga baye bakolekaleka lopango na lopango mpo ya kopesa bana mangwele kotikela bango nzela kopesa bana mangwele kobanda mbotama kino na mibu mitano na yango bagouverneur lolenge bazali awa bautaki kosolola bazwi mayele masika na basungi baye bakosungaka ekolo Congo démocratique mpo ya mambi matali bongo bakolongolo banzoto bapesi bango mayele masika mpe bapesi na bango meko masika lolenge kani basengeli ya population na tina ete population e bana kufungula maboko kotika bana bazwa mangwele maye maboko nobwa buka buka ya solo lolenge toteki koyebisa na bino bolandaki nzela ya bilili batiaki video video ena ebandaki kotalisa ndolenge bato bazali koganga okati ya babalabala okati ya mamboka ete bana bazwa mangwele mpo ete bokonobwa buka buka ekobebisaka bomo ya bana babiso bokonobwa buka buka ekobebisaka bomo ya bana te tango bazali kasi ekokimemaka yango kino bakomi bakolo ebongo mwana soki azali bongo na mbeba na nzoto tope azali na ebosono eutaki na nzela ya kozanga kopesa ye mangwele na bandi mwana ona akozala na esengo te na baboti baye lolenge balingaki kopesa isaye mangwele te ntango yango esili kobelema oleko milulu mina mikosalema ekolo Congo démocratique bapapa bamama tope baboti esengeli kotika bana babiso bazwa mangwele mpo ya boboyi bokono bona mpe kobumba etumba ya bobimisi bokono bona libela omabele ma république démocratique ya Congo ndenge bolandaki ete mokambi ekolo asiyabaki bongo kokuta kati na oyo esika ndenge alingi ete okati ya manaka ma mosala mwaye bokolongolo banzoto mpe ezali na esika ya malonga pamba te soki bokolongolo banzoto ezali malamu te soki moto azali na bokono banzoto malamu mayele ye asala mosala mokozala te kasi soki nzoto ezali kolongono soki nzoto ezali makasi moto akosala mosala na bobimisi makasi iso ozali nayango na nzoto ya ye ebongo onvele ya mosala moye moto akosala yango mpe kotombola nkita mpe bomoi bwa ekolo Congo démocratique na yango mokambi ekolo alingi ete mwana nyonso ekolo Congo démocratique azala nzoto makasi mwana nyonso ekolo Congo démocratique azala nzoto kolongono mpo ete banso tokota onzele ya mosala na ntina na botomboli ekolo ya biso république démocratique ya Congo ya solo bakambi ya bituka bazwi mayele masika
mayele mana bakoti yango okati ya mabenga mabangote kasi oleko bakozunga okati ya bituka ya bango bakote ya population bakotalisa na population mbeba ekoyaka onzela ya bokono bona babuka buka nini oye salaka onzoto ya moto nini oye memaka onzoto ya bana bake pe bokono bona bokotaka lolenge kani okati ya nzoto ya moto maso mana bakambi ya bituka bazwi yango penza ya bozindo batoli mbili susu zebi ya bangoto pe mayele mamatili susu kole kaliboso ndolenge ezalaki na yango oleko bango bakozonga bayebi ndenge kani bako te ya population pamba te ekomi lokola momekano mukambi moko na moko ya ituka akolinga pete ngai nazala moto ya yambo ndolenge moninga ya bango ya ituka ya olomami ye abimboli penza na bilimbebilike po ete bana ituka ya ye ya olomami bazwaki mambule mabango ndenge elongobani po ya bokono boyebwa bokabonga na banzi bakambi babituka baso pe bango bafongoli balalaki pungi balamuki na pungi bafongoli matoi mabango bazwi mayele masika mayeba koteya populasio ya bituka ya bango na tina na bopesi bana mangwele po ya bokono bona bwabukabuka bokono boye bokokomisaka bana bibosono bokono boye bokofandisaka bana onse bokono boye bokodembisaka makolo ya bana bake na yango ezali mpenza likambo ya pasi te ezali mpenza likambo oyo ezali na motuya mingi bakopesa mwana mangwele ezali se kotangisa ye mai pepe kotangisa ye mangwele na monoko ezali likambo ya pasi te pepe ekosengaka banganga te kasi ezali se likambo ya moke oyo moboti ofungoli motema pe omemi mwana ya yo esika bazali kopesa mangwele mana mapokolo babukabuka mpo ete azwa mangwele oyo ekobatela nzoto ya ye mobimba oyo ekotiala ete bokono boye bona bukabuka ekota okati ya nzoto ya mwana te na yango likambo lina ekosenga te oyo moto sala momekano pepe moto aluka banganga te ezali se likambo ya moke ye moboti ofongoli motema mwayo opesi mwana mangwele po ebikisa bomo ebwa ye mobimba mwana ya yo akutana na likama ya bokono bona ya bukabuka te pamba te soki mwana azali na ebosono mwana azali ebosono ezali mpenza mawa mpe pasi po ete ezala makambo mosusu oyo mwana akanaka kosala akokoka kosala yango te na nzela ya lolenge ya ye lolenge azali kasi likambo lina ezali mpenza mpasi te biso baboti bana nsomi ekolo kongo demokratiki likambo li elitali moboti moko moko mingimingi mpenza bamama mpo ete bamama nde bango bazali bato bayeba kozalaka na bana esengeli kozwala mayele mpenza oyo eleko ena kofandisa mwana na ndako te kokanga maboko mwayo te kobanda mbotama ya mwana kino mibu mitano azwa mangwele mwaye mpo ete akola malamu makolo maye mazala makasi mpo ete mwana mokoya ye atambola malamu mpe ekopesa ye nzela asala mosala oyo ye alingi atanga kelasi ya ye mpe asala makambo manso bo elingi motema mwaye ya solo tozali se kokoba kati na mise nationale awa ebalabala triomphal okomene ya lingwala olenge mibulu mikosalema boyebi ete radio televizio nationale congolaise ntango iso mibulu mikosalemaka awa yango bamokonzi kinshasa etikaka soki moke te bandeko babiso baye bazwami oyo bituka ya ekolo congo demokratike mpona nini te olibanda ya ekolo bango mpo lokola elongo bamika kolanda manso mayema azali koleka awa yango bamokonzi kinshasa onzela ya manaka ali bwa kati ya babi kambi ya bituka bazoma ki masolo ma wema selite batombo lisusu zebi ya bango bazwi mayele masika na bandi edichala talisa bayilo poto manso mema ekoleka awa au musée national. Merci Mami Mambouini pour toutes ces informations à Lingala. Autant que fait Zakalongola pour le Swahili, il est prévu au programme, comme vous le suivez, quelques vidéos à diffuser sur différents partenaires, comment ils interviennent dans la mobilisation des ressources et surtout dans le financement de la lutte contre la poliomyélite par la vaccination. Rotary International a une vidéo, le Fonds monétaire international, la Banque mondiale, l'USAID, Gavi, pourquoi pas, et vous allez suivre comme ça se passe déjà
à l'écran que vous suivez sur la télévision nationale de la RTNC, vous constatez que différents partenaires sont engagés eux aussi dans la sensibilisation, mais surtout dans les financements du programme élargi des vaccinations qui se charge dans la mise en œuvre de cette vaccination au niveau national. Plusieurs experts sont ici présents, en plus des gouverneurs, il y a d'autres participants aussi, des leaders communautaires, des experts. Ils échangent, ils discutent, ils partagent les idées sur comment rendre efficaces ces différentes campagnes de vaccination comme celle de Kinshasa il y a quelques semaines. Il faudrait donc qu'en province, cette campagne se poursuive. Mais vous savez qu'il se pose d'énormes problèmes en province. La conservation de vaccins, ces produits qui sont très délicats et dont la conservation exige un certain niveau de sécurité, le courant qui va avec cette conservation fait défaut dans plusieurs provinces. Il faudrait donc imaginer des solutions alternatives afin de permettre à ce produit qui va être administré aux enfants comme vaccin d'être... en bon état pour garantir la sécurité des enfants qui vont recevoir le vaccin. Il ne faudrait pas qu'on veut leur administrer un bon vaccin pour les protéger contre la poliomyélite qu'ils reçoivent à la place d'autres.